Toza lelo lundi 27 janvier et au moment que je vous informe là, Goma eza tombé. C'est avec tristesse, beaucoup de regrets que nazo informer bino. Et une grande partie à Goma eza entre les mains à M23 na ba AFC. Maintenant, ce que je trouve dommage est que bomoni type oyo aza mutu moko déjà ndeti lobi Goma ezali na tombé te. Ba rebelle bazalaki aux alentours, mais ye ayeda na ba publication ndeti bomona ya ba Twitter oyo, ndeti oyo bomona da annoncé bien avant oh Goma tombé, alors que c'était même pas vrai, parce que ngai, moi j'ai une cousine à moi azalaka na Goma wana, abala médecin militaire. Nabengaki cousine na ngai lobi na soir, bayebisi nga par rapport à Goma, makambo ezalaki nango bien, ba rebelle bazali nanu na Goma te. Et à ma grande surprise ya koapprendre azalaka mpe mopanzi sango, asalaka ba émission politique, mais mawa trop komona ke trahison ye mpo na ye nde ba rebelle baye na mboka wana. Ye mpo na ye en fait azo encourage yango. Bino mo bomoni ba publication na ye, esali ngai esu mpasi makasi. Population ezobetela ba rebelle nde bakoti na Goma maboko. Bon, bato misusu bomituna ba question, boloba oyo peuple ya ndenge nini aza ignorant boye? Non, population komo éviter nango ba représailles. Rebelle akoti na mboka, bino bolingi population asala nini? Awa ndo bamama mabanga mpo esu basala nini? Elongaka bitumba entre bango na bango, bambila ekoma sikoyo na ba civil. Non, population ezobetelaka ba rebelle wana maboko ndenge baye, eza mpona koéviter ba représailles. Donc c'est vraiment avec beaucoup de tristesse nazo informer bino nouvelle oyo, mais biso toyaka derrière FARDC, on reste confiant. Toza bana mboka, ça va aller, on reste confiant, voilà, toujours. Mapinga toujours. Mapinga toujours, ne jamais trahir le Congo. Laurent Désiré Kabila anda aloba ba traître oyo toomona, bocontinue.